Eto lendele kwa kuvwanda muzola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela to na mpe kintwadi ye ngudi eto bamama bawu bakalanga bimphovila bieto kwa masemeto tulombele kwa mama watutelamana beto bana bakutakuvana kyambote faki. Twena kintwadi yesedi yetu tata mfumo wa mbanza tata nlwengisi tata nsongia nzila yandi wasiswa sinzili mukengila Yerusalemi mutungisa Yerusalemi yevyengisa dio tuka muna 1921 kasiswa na telumbukia unu tata mfumo wa mbanza zizidi yevwendi kaka mu Yerusalemi simbi lisalukiandi na kekete bonso bokasisulwakyo yandi mpe watambudila mbebe ya kuzisonga ngazizi kya tata mfumo wa longo mfumo wa dibundu tangu za onso nobokena wabinda mamukuma kya kisalu tulombele kwa sedi yetu watutela mana peto bana bakutakuvana kya mbote faki. Ika twakubikeno moko twavana sedieto kyambote munkumbwa se ye mwana tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela. Tulendele kutovwana sedieto tata fuma mbanza beto bana bakutukulombela bakafulu watusikilikisa. Tusamba ensambu zange mfumu wetu Yesu Kristo yozola kwange tata Nzambi wase yo untwadi onge tata mwanda wavelela bika kwa masikilanga munaito tuka kwa yelemvu se ye mwana tata mwanda wavelela. Amen. O nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Santu. Lelo ezali mokolo na yenga oyo ya yenga oyo ya lelo tozali komilengele na ntina ya milulu ya makasi makasi ezali koyela biso banda na le 2 avril tokokoma ti kino le 4 avril kokanisa maye malekaka na 1960 na le 2 avril mpe le 3 avril mpe na milulu na biso ya le 6 avril ebandeli ya mosala. Biso nyonso na lingomba Tata Simon Kimbangu, makanisi na biso eke na milulu nyonso wana. Mateyi na biso, banzembo na biso, mabondeli na biso, makanisi na biso kaka na ba date wana. Lumingu lwa unu tutayindula bwa bwingi mukuma kya nkinzi mietu mvutukulu ya Tata Simon Kimbangu muna 1960 maana makala kuna matadi mayo maana mukala mukatuka Yerusalemi nitubya lwaka munkamba muna ntangu ina nkiki atumwa zola zola kwalombwa kadi zola ikwau kulungisanga nsiku mya mio ezola mpe ikwau kuvananga luvuvamo yakala munza munsizeto vo munakatuka dibundu munakatuka makanda emuna miela mietu tulendi malongi mana matuwidi malumbukia unu doka muna minkunga muna bisambu yedina mpe ditulongele tata pasteur mana maonso kamata kwenda nzila ya nkakako pasi voluvuvamu lwiza kuntia tangu maonso no muna zola ati zola aikwau kulungisanga nsiku myamyo matei na biso tolandi banda na banzembo na mabondeli mpe litei oyo euti na kati na Bible ndenge tata pasteur auti koteya biso makambo nyonso kaka ekangami na kati ya bolingo. Soki bolingo ezali, mpasi nyonso toza komona ezala na mokili, ezala na kati na lingomba, ezala na bafamille, ezala na bagroupe nde toza na kati na lingomba, soki bolingo ezali, mpasi nyonso wana ekozala lisusu te. Yango litei na biso ya lelo mingi kokanisa milulu na biso ndenge ezali koyela biso banda le 2 avril. Tozala na mabondeli makasi ntango tokosenga na badate wana maye tokosenga tokoka kozwa eyano oyo ekopesa biso kimia mpe ekosepelisa biso. Lelo oyo tokoloba manso oyo ezali komona na kati na mokili koya ya Papa Simon Kimbangu esi alobaka manso surtout na banzembo. Na mokolo mine Papa azalaki na rendez-vous ya bandeko na biso ya batetela kopesa meilleur v. Papa azalaki empêché, atindaki nde ngai. Likambo emonanaki bandeko na biso ya batetela koyemba na bango banzembo nyonso ya 1921, bango batraduire yango na kitetela. Mpo na nini basalaki effort wana? Mpo ete bayeba ntina ya makambo oyo eza na kati ya banzembo nyonso oyo ezalaki na 1921. Banzembo na bango nyonso oyo ya kalakala ya Tata Simon Kimbangu, bango babaloli yango na kitetela po ete bango mpe bazwa liteyi banzembo wana ezali koloba nini. Na likambo wana bandeko na biso batetela likambo oyo etikalaki mpo ete tobongisa lobi lundi boya na 16 heures po ete tosilisa likambo yango. Boya mpe na banzembo na bino nyonso ya 1921 ndenge boza koyemba yango na kitetela po ete boyembela biso yango. Mpe nzembo moko tokoyemba na Yelusalemi, bino mpe bozwa yango na mokolo ya lobi na pokwa, boyembela biso yango na kitetela yango. Matei na biso nyonso tokokangisa yango na nzembo oyo nazali kosenga na chorale Yelusalemi. Matei na biso nyonso nakangisi yango na nzembo naza kosenga na chorale Yelusalemi. Tuvana matondo kwa mvuluzi yani wena mukayengele. Eza banzembo ya kalakala. Pe bokoya kolimbolela biso nzembo yango awa, ezala pe na Kikongo, ezala pe na Lingala, boya koexplike biso nzembo wana. Ngai nakoloba mingi te, matei na biso nyonso toyoka yango na nzembo wana. Tuvana matondo kwa mvuluzi yandiwe na mukayengele. Tuvana matondo kwa mvuluzi yandiwe na mukayengele. Nwiza kukena munangimbila yandiwe na mukayengele. Nwiza kukena munangimbila yandiwe na mukayengele. Masivi mantete volumwenemo mwana muntu seunikuka. Masivi mantete volumwenemo mwana muntu seunikuka. Misongo myantete volumwenemyo lumbu yandise ilungana. Misongo myantete volumwenemyo lumbu yandise ilungana. Entsungia kala volumweneyo Panza lumbu seifinama. Enzunda kalakolumweleyo Panza lumbu seifinama. Ekinda nkinda volumwenemyo Panza lumbu seifinama. Ekinda nkinda volumweleyo Panza lumbu seifinama. Mikondwa vuvu mibumbula muna lumbu kya lufundisu. Mikondwa vuvu mibumbula muna lumbu kya lufundisu. Kwantumya makanda mizazala muna lumbu kya lufundisu. Kwantumya makanda mizazala muna lumbu kya lufundisu. Kana votu kwenda mutunda dyanza mvuluzi kalendi sundwako. Kana votu kwenda mutunda dyanza mvuluzi kalendi sundwako. Yevo mukimbuta kya mambu manti mvuluzi kalendi sundwako. Yevo mukimbuta kya mambu manti mvuluzi kalendi sundwako. Vomyanda Vomyanda myambeni mivaika mitumbana yevumvula Bosulu yetoto biveboka mambu manike melutako. Mambu manike melutako. Vomyanda myambeni mivaika mitumbana yevumvula Bosulu yetoto biveboka mambu manike melutako. Mambu manike melutako. Faki mpe Yelusalemi bomatawa bolimbola na lingala nsembo wana elobi nini. Faki. Thank Nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Mosantu. Nzembo toyembi eza na ba couplets ebele. Toko traduire yango na lingala. Tosengi bolimbisi lelo nde tokoyemba te parce que eza likambo moko tozwi na brusquement. Donc tokosala l'essentiel, topesa message ya papa ekenda malamu. Nzembo premier couplet elobi boye: Tuvana matondo kwa mvuluzi kadi yaniwe na mukayengele nuiza kukena munangimbila kadi yandiwe na mukayengele. Topesa matondo, tozongisa matondo, topesa mabonza na mobikisi oza na ye azali na likolo. Bokonzi na ye elakisi bokonzi na ye ekokani na moto te. Boya epai na ye na masanjoli na nkembo na banzembo ya esengo, pamba te ye azali oza na avandaka na likolo, bokonzi na ye eleki nyonso. Deuxième couplet: Masivi mantete volumuenemo mwana muntu seunikuka. Makamwisi ya yambo soki bomoni yango elakisi ete mwana na moto abelemi, soit atelemi, soit aningani, do likambo ebelemi. Minsongo mia ntete volumuene mio lumbuyani seilungana. Bapasi ya makasi soki tomoni yango, basouffrance oyo ya makasi, donc bato basuki, soki tomoni bongo elakisi ete mokolo na ye elingi kokokana. Couplet elandi elobi: Entsungia kala nsungia nkala volumuene yo banza lumbu yandi seilu seifinama plutôt. Donc période tozali ya turbulence, mokili eningani, soki tomoni bongo elakisi ete mokolo na ye ekomi pene, Nzambe alingi asala likambo. Bacrise, voilà, crise papa eza na deuxième couplet yango elobi: Enkinda nkinda volumuene mio banza lumbu seifinama. Bacrise, mokili eningani, donc makambo ya ndenge na ndenge tozomona elakisi ete Nzambe alingi amonisake ete akokani na moto te. Minkondwa vuvu mibumbula munalumbuki ya lufundusu. Baye bazangi kondima to kondima ya moke bakotelengana, bakozanga esika na mokolo ya suka. Kwantumia makanda mizazala munalumbuki ya lufundusu. Tomoni na mokili na bokonzi nguya ezali lisusu te, bakonzi ya mokili batelengani, ndenge nzembo elobaka na kansi ya bandeko na biso chorale de dirigeants: mokili motelengani, mokili mosuki. Nde na mokolo ya suka tokoluka kaka Nzambe. Kana votukwenda mutunda dia nza mvuluzi kalendi sundwako. Tunda dia nza elakisi bisengo ya mokili, baambiance, c'est-à-dire kolanda bomengo ya mokili. Makambo nyonso tozomona ezobungisa bato. Ata tosali bongo nyonso wana, Nkolo tokolonga ye te. Nzambe akoloba kaka likambo na ye moto asuka. Kanavo ka, yevo mokimbutaki ya mambu manti. Tozomona boye baréunion en réunion mpona kotia kimia na mokili. Oyoka kaka o Nations Unies, soki mpe ndenge nini wana, tozoyoka makambo ya ndenge na ndenge mpo kimia ya na mokili, kasi pamba kaka. Nzambe bakolongaka ye te. Oyo elobi Nzambe, yango kaka ekosalema. Refrain: Vomianda mia mbeni mivaika mitumpana yevumvula vozulu ye ntoto bive mpoka mambo manika melutako. Awa mama na likambo ezali awa, nyonso tozomona basakoli na lokuta ndenge tolobi kuna na ebandeli, bomengo ya mokili, bato bakufeli bomengo, baboyi Nzambe. Wana nyonso biso bana na Nzambe bayebisi biso ekoleka, kasi likambo na Nzambe, bilaka na ye ekoleka te kino ekosalema. Tosilisi papa na kombo ya Tata, Mwana, Molimo Mosantu. Merci chorale Yelusalemi bokoki kozonga na bino. Elakisi ete makambo nyonso ndenge papa Simon Kimbangu ayaki na mokili alakisaki biso manso ndenge tolobeli yango na banzembo. Me papa Simon Kimbangu likambo nyonso bakotuna ye akopesa reponse te, ngai te, Nkolo Yesu ye nde moto atindaki ngai. Soki bolingi bososola manso wana, botala na Bible, botala na Bible. Yango papa Mfumu Nlongo alobaka na 1980 eke bango bakoki kochange Bible te, pamba te na 1980 wana na conseil ecumenique emonanaki ete likambo ya tata Simon Kimbangu eza ya solo, kasi Kombo ya Simon Kimbangu na kati na Bible ezali te. Malamu basala Bible ya sika batia kombo ya Simon Kimbangu. Reponse ya papa Diangienda Kuntima ete Bible oyo ya kala oyo ezalaki na tata Simon Kimbangu yango kaka biso tokolanda. Kombo ya tata Simon Kimbangu, soki bolingi koluka yango, botala esika bakomi Saint Esprit to Molimo Mosantu. Kombo ya tata Simon Kimbangu nde yango wana. Kosala eke basala lisusu Bible mobimba po kombo ya papa Simon Kimbangu emonana wana ekomi lokola eke ba prestige, ekomi ba prestige. Tata Simon Kimbangu aza na posa ya prestige te, posa na ye ezali ya kobikisa milimo ya bato na kati na prestige. Donc ekoloba ete ekokoma ete okoya kopona bato oyo kolinga. Nzambe alingaka mutu nyonso. Na réponse ya papa Diangienda na conseil ecumenique na 1980, wana ndako ya Nzambe oyo ezali kotongama yango lelo oyo mpe biso na nzoto ya papa Simon Kimbangu Kiangani tokochange Bible mosusu te, kaka oyo ekomamaka banda na ntango wana na Nkolo Yesu, yango kaka tozali kolanda yango. Papa Kabemba, nayebi te soki okomi na sika wana, oleka liboso mpo makambo nyonso wana eza na kati na Bible. Yango biso lelo oyo tozali bana na mapamboli, ndenge tolobaki yango na ntongo. Professeur nyonso akotangisaka soki akompose ba examen na ye, jamais akopesa ba corrige to ba réponse na bana. Kasi oyo tata Molimo Santu, tata Nzambe asali, apesi biso ba question, azopesa biso mpe ka ba réponse ye moko. Ndenge nini tokozongisela papa Kabemba? Merci Nkolo na kopesa biso liloba mpo te totanga liloba oyo Nkolo azali kopesa mpe koyembisa na nzembo. Tozwi yango na mokanda ya Matthieu na chapitre 24 na verset 34 tina 35. Nakopesa kobakisa commentaire na yango ndenge bapeseli yango ti na verset 39 mpo te tozwa boyebi makasi. Matthieu mokapo ya 25 na nzela ya 34 nakokende na 39. Natangi yango boye na nkombo ya Tata, Mwana mpe Elimo Santu. Nalobi na bino ya solo, bato ya ntango oyo bakomona makambo nyonso wana na miso. Likolo na se ekoleka, kasi maloba na ngai ekoleka ata moke te. Moto moko te ayebi mokolo na ngonga makambo wana ekosalama, ata banjelu na likolo, ezala kutu ata Mwana. Kaka Tata ye moko moto ayebi yango. Mokolo Mwana ya moto akoya, makambo ekosalama ndenge esalamaka na ntango ya Noe, liboso ete mai eya kodindisa mokili mobimba. Bato bazalaki kolia mpe komela, bazalaki kobalana tii mokolo Noe akotaki na masuwa. Bazalaki kokanisa eloko moko te tii ntango eyaki mpe ebomi bango nyonso. Ekozala bobele ndenge wana ntango ya, ya Mwana ya moto akoya. Mais tata insiste mingi na verset 35, likolo na se ekoleka, kasi maloba na ngai ekoleka ata moke te. Na kombo na Tata, na Mwana mpe Tata Molimo Santu. Merci Tata Nkolo. Merci papa pasteur, okoki kozonga na yo. Yango tozala sur bapapa bateyi biso ete tozala sur na likambo oyo bango batikeli biso na nzela oyo ya solo nde tokozela lobiko. Tokangama kaka na kati na bolingo, mibeko mpe misala o nkombo Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Bika twakubikeno moko twatonda lusiamu sututambuli kwa seli eto muzola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela.